Pasi ya moto esengo ya basusu balandi ya menga makimbango télévision mbote esika nyonso bozwami bomesana kolanda biso na mokili mobimba au travers ba elema oyo tokomemela kabino butuna moi ezali pasi pe mawa uta mokolo ya le 3 octobre 2023 oyo sango ya lokuta ya liwa ya papa na biso na kombo ya Edingwe Angwalima moto na ngenge alias Saint Paul azali chrétien kimbongiste nzokande lolenge nzambe asalela nzoto ya moto ekotungisamaka ndenge moko pe ya papa Edingwe etungisamaki kuna esika ye azwami na centre hospitalier na centre médical hospitalier de Kinshasa wapi epai azali kolandisama na baswa médicaux kasi ezali pasi kotala lolenge kani baimboka bandeko na yeba congolais pe communauté mobimba bandeko ya réseaux sociaux basili ko panza solo bongo sango ya lokuta ya tina ya liwa na ye bongo na bino bandeko balandi ya menga makimbango télévision tolanda communication na bango elongo na molonga ni na ye mama Amisi na nzela ya menga makimbango télévision tolanda ilezaka na lolenge na yango bato batambusa sango papa Edingwe akufi papa Edingwe akufi te azali azana bomoi eza nzoto ifale etu mwana ntuka papa beli ekomi nde likambo munene mukilumbe ningani yaza mwana ntuka papa pesi na nzela te azana eza nzoto nde mutu eningani azali mama Amisi totoni ye botondi simba champion tout le monde a bien bato mona kazana bomoi simba nono simba molonga papa Paul azali molonga ni nanga yazana mwana ntuka papa Edingwe Anguluma moto na ngenge champion de champion Tokolembate Tokolembate Mamenze la kambe Tokolembate Papa Edi Allo beni boy Ah ya Edi ya Edi pesa bakimangi simbote tomola loboko ya Edi asala mokili na ye nakende nanga na yangambi mama namona nkembo yangambi motema papa voilà voilà oh champion des champions mon ntuka Saint Paul omoni ambiance yeyo apo Salimba mwana mongala le chroniqueur international yewana toza bongo mama ngana pesa date donc toza mercredi 4 octobre 2023 voilà merci beaucoup. Okay. Papa Edingwe Saint Paul to tombeli yo bo moimolai pambate nzambe na yo oyo ndimela tata Simo Kimbango kiangani ye kaka nde ayebi mikolo na yo na se ya tango tolingana tango tozali na bo moi matondo mingi.